vraiment na kumisi nzambe pona bolamu na ye oyo azosala na kati na bomoi na biso. Parce que je crois que na kolanda ba message na kati ya famille ya école des disciples, tozo comprendre que ya solo tozu grâce moko ya munene. Parce que na nzela ya famille ya école des disciples oyo nzambe penza azomema o babengi le vrai réveil ya solo. Kolamwisa milimo nyonso tu oyo ezalaki ya kolala. Kolamwisa ba potentialité nyonso. Na ba créativité nyonso tu oyo atiaki na kati na biso bato. Tango nango nde yango endeko na ngai. Place nyonso tu oyo ozolanda ngai na tango oyo zala vraiment très attentif parce que nazali sûr que na suka ya message oyo vina yo ekotikala lisusu ndenge mokote. Soki lelo o comprendre message oyo vina yo a partir na lelo ezui dimension mosusu. Bible eyebisi biso awa bakomi balobi nzambe nde azoloba. Nzambe nde azoloba. Nzambe azoloba na ngai na yo. Kokanisa kozana makanisi ya histoire te. O nzambe azali koloba na bato moko boye te. Na minute yo ndenge ozali connecté ndenge ozolanda ngai, nzambe azoloba na yo, azoloba na ngai. Pourquoi? Omoni lelo soki totali mboka na biso, ba mentalité oyo tozali na yango, ba mentalité oyo to développa, oyo tozo vivre nango mikolo nyonso, oko remarquer que bato ebele donc baza na mentalité moko oyo ezali ke soki amoni ke makambo ezo simba te na vie na ye, il faut abanda koluka libanda eloko nini ezo fonctionner te. Par exemple, soko olandi na langage ya bato ebele, d'abord babandaka toujours, c'est-à-dire azo vivre lelo, mais azo mona ke soki situation ya vie na ye eza ndenge ezali lelo, ezali po Mobutu a dirigeaki mboka bien te. Donc ti lelo makambo oyo Mobutu asalaki bien te, donc yango wana nde ezo affecté, bien que Mobutu azalaka na ye pe lisusu te, mais ti lelo mboka na ye, famille na ye, vie na ye moko, ezala aza na Afrique, ezala aza na poto, situation na ezo bonga te, parce que Mobutu atambwisa mboka bien te. To longwe na Mobutu, to ye na Kabila. C'est-à-dire ndenge ba Congolais baza lelo na kati na mokili, na kati na mboka, libanda ya mboka, ndenge bazali, na langage na bango, na tan nyonso tu oyo Kabila sali na pouvoir, donc soki vie na ye et se transformate, soki akoma na vie moko stable te, soki même na niveau ya poto atangi te, ça veut dire que Kabila, système politique ya Kabila, eza bien te, yango wana, ezo permettre écoute te que atanga, ezo permettre te que à se cultiver, ezo permettre te que à se développer yemoko. Libanda, ozana France, ozana États-Unis, ozana Canada, ozana Angleterre, awa ozana Italie, ozana Europe, ozana Chine. Donc condition ndenge Kabila tambwisi mboka et permettre yo teke o développer oyo zanango. To longwe na Kabila lelo tozana Félix. Et ti lelo pe ozomona bato bazoloba toujours que non, mboka na biso ezotambola bien te, makambo ezo changer te, parce que Félix ayebi eloko te, makambo ebele azali bébé na kati ya politique, yango na mboka ezali boye. Tika na yebisa yo ndeko na ngai, mboka eza banzete te, mboka ezali bato, mboka ezali ba building te, mboka ezali bato. Donc
tant que mentalité ya bato ezali bloqué, même soki bozui, c'est-à-dire mokondi oyo azali na aza un expert, c'est-à-dire na kati ya politique, a maîtriser politique, ayebi ndeni na ko manier yango, mais eza makambo ya 50 te, eza makambo pe ya 3 ans te. Donc il faut ezwa temps pour na ko démoceler mentalité wana oyo ezalaki déjà et s'imposer na kati na vie ya bato, bato mosusu babotami na kati bazokola pe na kati, donc ekomi comme si ezalaka normal ezala ndenge wana. Sikoyo niveau ya mentalité ya ndenge wana bandeko na ngai ekobima kaka, ekolongwa kaka na ndeka ya masolo te, parce que mentalité nyonso ekotaka na vie ya moto selon information oyo azwi, selon ba information ou bien selon système oyo ba établir na kati ya environnement oyo azo vivre na kati. Alors yango est façonné mental na ye selon système wana. Alors moto pe po abima na kati ya système wana, c'est-à-dire il faut y a pe na système mosusu oyo ekosala ke et déprogrammer oyo wana, et puis ekotsa oyo sikoya sika po mona ke moto afongwami. Parce que en réalité Nzambe asala biso nyonso na ba potentialité ya croissance na développement oyo zanango onga na zanango biso nya tout zanango. Et loko oyo ezali très important na kati ya message oyo ezali po ete to comprendre, peut-être otanga yango déjà, mais lelo ko comprendre yango na dimension mosusu, parce que bato ebele ti lelo na kati na mutu na bango bazokanisa que situation na ye ezali ndenge ezali, parce que na kati ya famille na ye ezalaka na bato ya misala ya mabe, c'est-à-dire na kati ya famille na ye bazalaka na banganga, bazalaka peut-être na bandoki, bazalaka peut-être na ba magicien. Alors makambo oyo basala wana depuis kala yango nde lelo ti na génération oyo ezo affecté vie na ye. C'est tout à fait normal et puis c'est aussi possible. Donc il est possible que makambo oyo e salama na kati ya libota na yo et affecté vie na yo ti lelo ti même la génération ekoya. Soki yo o sosolite, soki yo comprendre ndenge nini ya kolongola eloko wana te. Et Nzambe ya kosala biso grâce que na kati ya message oyo o comprendre que même soki o botamaki na kati ya famille oyo ezalaki na banganga peza oyo bakotsa bino nyonso tu na kati ya pacte wana, mais lelo na grâce ya Nzambe on peut comprendre que il y a une possibilité que nyonso tout oye salama ezala biso na place te na kati na bomoi na yo. Bandeko ebele bazokanisa que c'est-à-dire vie na ye ezali bien te pour la condition politique ya mboka ezali bien te. Bato mosusu bazokanisa que soki lelo vie na ngai ezali boye ebongi te et s'améliorer te na bali te naza na mbongo te naza na vie moko stable te libala evandaka te, c'est par rapport ya makambo oyo bapara na biso basala yango nde ezolanda ngai ti lelo. Bamosusu bazokanisa que donc vie na ye ndenge ezali par rapport ba relation oyo akutana nango et affecta vie na ye. Donc bien que azali na vie moyen asali sous le comment ezali te, parce que déjà connexion oyo azalaki nango et détruit vie na ye et l'alicier, donc moyen a évolué ezali sous te. Ba mosusu bazokanisa que eza ba démon ba télémélier, Satana a télémélier, monde ya ndoki ba télémélier, monde ya ténèbres et télémélier, yango wana moyen à s'en sortir ezalité. Soki alingi asala business moyen est réussir ezalité, parce que ba démon bazo attaquer, Satan azo attaquer alingi te kia kele liboso. Soki alingi ke abala moyen akota la kati ya libala ezalité. Pourquoi? Parce que déjà makambo wana oyo
ezo entouré ye ba démon wana bazo empêcher ye ba démon bazo empêcher ye Satan azo empêcher ye monde ya bandoki bazo empêcher ke abalate ba mosusu pe alobi soki abandi projet yango ekenda ti na suka te il faut suka kana nzela esimba kaka te soki abandi ki fiancé moi akenda ngo ti na mariage ezali te parce que na kati ya libota na ye eza na bato ya misala ya mabe ezali na bandoki makambo ya ndenge na ndenge communauté na biso moi ekende liboso ezali te parce que bandoki bazali bazofrene via bato bazosala makambo ya ndenge na ndenge mboka na biso moi to avancé ezali te parce que bahomme politique bazali mûr te baza na maturité te baza na mayele te bazodétruire baza na eloko oyo bakoki komema de plus na kati ya mboka ezali te mais lelo ekaye wana ifo ekweya ekaye wana ntango ekokweya okotikala pepele pepele otikali mpe na pepele okomi libre na nyonso tu oyo okozala nango posa na kati na mokili oyo parce que en réalité eloko oyo ezosala ke makambo esimba te ezali Satan te ezali ba condition politique te ezali makambo oyo bakoko pe basala te bien que koza na influence négative na kati na bomoi na biso mais il est possible en tant que mwana ya Nzambe ke nyonso tu wana eza su na place te na kati na bomoi na yo ya liboso il faut koyeba ndenge obanda na kati ya mokilo ndenge tozali Bible lobi ke eza na mutu moko te oyo aponaki aya na mokili c'est-à-dire présence na yo place oyo ozolanda ngai oponaki te ke obotama na kati ya libota wana oponamaki te ke obotama na kati na mboka wana oponaki te ke obotama mwasi to mobali mais on s'est retrouvé que ozali na mokili donc ça veut dire que na projet ya Nzambe nde obimi na kati ya projet ya Nzambe projet ya Satan te bandeko na ngai bola na ngai bien oye na mokili te parce que ezali projet oyo Satan asalaki ke obima non oza na mokili te parce que ezali projet oyo papa na yo na mama na yo baponaki eza ndenge wana te mais lelo ko comprendre que moto nyonso tu oyo aza na kati na mokili oyo azali présent par rapport ya décision oyo mokolo mokili Nzambe na bomoi oyo asimbi likolo asimbi na se azotambwisa yango ndenge ye moko alingi e moto moko te aza na pouvoir ya ko contredire ba projet na ye ndenge atie parce que Bible pe zo confirmer biso ke moto akoko sala projet mais oyo ekokisamaka toujours ezaka oyo ya Nzambe parce que za mokili na ye aza na contrôle ya ebandeli nango aza na contrôle ya suka nango aza na contrôle ya butu aza na contrôle ya moi aza na contrôle ya ebandeli na yo aza na contrôle ya parcours na yo na suka na yo ndeko na ngai na kati ya verset oyo towuti kotanga balobi Nzambe azo s'adresser na yo azo s'adresser na ngai balobi ke na verset 15 balobi voix c'est-à-dire tala nazobisa ndeko moko ke tala donc Nzambe alobi tala omoni mokili oyo nazotinda yo okobotama na kati ya famille moko boye okobotama na kati ya mboka moko obotama bisika moko boye mais tala tango ozokende na kati na mokili depuis jour oyo okobotama ozali bébé obimi na dimension physique oyebi eloko te na tango obanda koyeba na tango mpe okokola ti ozonga epai na ngai ya Nzambe parce que biso tout towuti epai ya Nzambe landa ngai très bien ndeko na ngai biso nyonso towuti epai ya Nzambe alors Nzambe alobi tala ozokende na kati na mokili
okobotama na famille moko boye akosunga yo po okola po koma na maturité ya koyeba mabe na malamu okoyeba yango même soko okoti classe te okoyeba yango parce que nyonso ezali gravé na kati na yo alobi tala natie liboso na yo c'est-à-dire awa ezate que Satan a tiré mabe et puis nzambe aye a tiré bolamu te balobi nzambe alobi je mets devant toi nzambe alobi ndeko na ngai est-ce que bozo na ngai bien balobi nzambe nde alobi mokeli na likolo nase banyama bato na mokili nyonso tu otozali balobi nzambe alobi tala je mets aujourd'hui lelo liboso na yo nzambe nde azoti yango liboso na yo la vie et le bien la vie et le bien c'est-à-dire liboso na yo na tie vie na bolamu la mort et le mal c'est-à-dire kaka liboso na yo liwa ezali na mabe atia yango liboso na yo alors elingi eloba nini ndeko na ngai parce que thème na biso ezali que ton choix définit ton avenir choix na yo ezo définir avenir na yo elingi eloba ke bien aimé dans le Seigneur ozola na ngai très bien na yebi ke oyoka makambo ebeli oza peut-être pe na preuve que ya solo basala misala ya mabe na kati ya famille na yo oyo pe ezo affecté bana ebele na kati ya libota na yebi c'est possible mais nzambe tango asali mokili na ye il n'a remis aucun pouvoir na moto mosusu bola na ngai bien kobanda même à partir ba angelou okiti ti na ba démon nyonso tu ya mokili ti na Satan na ba magicien tout ya mokili nzambe oya simbi likolo ya simbi na se il n'a donné aucun pouvoir na moto mosusu ke tango yo za na mokili oyo c'est-à-dire futur na yo avenir na yo moto mosusu asimba yango parce que azana pouvoir magique parce que azana pouvoir ya kindoki parce que ayebi ko tambwisa politique te que avenir na yo futur na yo esimbama epai na ye ce n'est pas possible soki ozalaki na makanisi wana que vi na ngai esimbami epai ya misala ya mabe vi na ngai esimbami epai ba magicien vi na ngai esimbami epai ya bandoki vi na ngai ezosimba te par rapport ya condition politique c'est-à-dire babebisi mutu na yo parce que tout ça ezali lokuta na lokuta mais lelo oko comprendre que na se ya mokili oyo tozali même soki oyoka sango ya bandoki ya minene ya kati ya libota na yo même soki oyoka ke ba magicien ba blokaka vie ya bato même soki oyoka ke na kati ya libota na bino basala ba cérémonie oyo bana babotaka te babalaka te baresusaka te bakendaka liboso te c'est fort possible mais na ye koyebisa yo en tant que mandaté de Dieu ke na kati na mokili oyo tozali nzambe azwa vi na yo te asimbisi yango epa moto moko asimba yo yango le choix de ton futur ezaka na maboko na yo moko ezali a partir ya choix oyo kosala ezali a partir ya décision oyo moko okozwa
il est possible que bato oyo baza ba jaloux, bato oyo peut-être baza na kati ya misala mabe, il est possible que baya ko luka ba détruire vie na yo, c'est fort possible. Mais tango bazo ya bayaka na o babengaka la tentation. La tentation, parce que bakoki ko yaka ndenge wana te ko détruire vie na yo soki accès moko ezalité. Parce que Nzambe oya sala mokili na ye, il n'a donné aucun pouvoir na moto mosusu ya ko détruire vie ya moto mosusu. Donc futur na yo, avenir na yo, ezo dépendre kaka na choix oyo sala kana vie oyo zanango. Ezo dépendre na dokité ndeko na ngai. Peut-être yo oza na situation moko très difficile. Situation moko meki ba façon nyonso. Na niveau ya musala, na niveau ya finance, na niveau ya santé, on meki peut-être ba façon ebele. Na niveau même ba relation evanda, libala evanda makambo ekene bien, on meki yango esimbité. Ou comme une confirmation ou bien on s'est lancé contre bandok ya famille. On lancé combat moko contre bandok ya famille. On lancé combat moko contre le monde des ténèbres. Na koyebisa yo en tant que motinda mi na kati ya mokili oyo. Ozo bebisa énergie na yo apamba. Moto oyo zo kende ko attaquer, il n'a aucun pouvoir ya ko limiter vie na yo. Il n'a aucun pouvoir. Soki kaka oyo pesa qui était parce que par rapport ya choix oyo salaki. Parce que tango ba bengi tentation de konangai. Tentation et yakate pour détruire yo. Tentation et yakana deux options. Option ya élévation na kati na vie na yo. Na option P ya kosala que donc otikala na moto oyo azo subir ma conséquence kaka ya choix oyo sali. Tentation. Yango na bazolo bana livre à Matthieu je crois chapitre 4 toko tangango. Chapitre 4, à partir du verset 1er. C'est-à-dire, lelo, na lingi ke na suka ya message oyo. Croyance nyonso oyo zalaki nango na mutu na yo. Ya kokanisa ke vie na ngai zo réussi te parce que condition politique ya mboka ezali bien te. Makanisi wana il faut elongwa. Parce que condition politique ya mboka ekoki ko empêcher yo te. O développer, o exprimer, o nzambe atiaki na kati na yo. Ce n'est pas possible. Ça peut bien t'influencer. Et koko influencer négativement. Makambo oyo ba para basala. Il est possible que cela t'influence, mais cela ne pourra jamais définir ton futur ou bien ton avenir. Dans Matthieu chapitre 4, à partir il y a verset 1er, balobi le tentateur s'étant approché. Amen. C'est-à-dire, awa tang balolo ba le tentateur. Le tentateur awa comme on a Satan. Hein? Le tentateur. Balobi à s'approcher. Maintenant, bon moi na makambo izoleka awa. Ko tango bazo tenter yo. C'est-à-dire ezali po au sala choix. L'andanga est très bien. Chaque fois on yo kokutana na tentation. Tentation on e yaka po yo o sala choix. C'est-à-dire tentation e yaka po o décider futur na yo. Donc tango za liboso ya tentation, ezali makambo oyo nzambe atie liboso na yo. Soit tu choisis la vie ou tu choisis la mort. Donc la tentation te permet de faire un choix. Choix oyo ko définir futur na yo. Donc ce qui sali choix ya mabe, ça veut dire que au coin la tentation, ça veut dire et définir pe lobi na yo. Mais ce qui au coin la tentation te et définir pe lobi na yo, mais na ndenge ya vie, na ndenge ya réussite, na ndenge ya prospérité, na ndenge ya gloire. Mais ce qui au coin la tentation,
c'est-à-dire au sali choix mabé dans elingelo baké est défini déjà via échec, via blocage, ba makambe belé na kati na bomo na yo. Balobi le tentateur s'étant approché, lui dit, si tu es le fils de Dieu, donc si tu es le fils de Dieu, donc eza tentation. Bazoye bisa soki ozali mwana ya Nzambe. Ça veut dire que awa, c'est-à-dire Yesu azali liboso ya mabe na malamu. Amen. Donc Yesu azali liboso ya mabe na malamu. Ba yebiso soki ozali mwana ya Nzambe. Alors ordonne que ces pierres deviennent des pains. Jésus répondit, il est écrit, l'homme ne vivra pas de pain seulement. Amen. Voilà. Donc, t'as dit le tentateur, Ayaka, le tentateur a le pouvoir d'influencer. Bon, là, on très bien. Le seul pouvoir, oyo ennemi, à quoi que ça n'a pas na vie na yo, ezali pouvoir ya co-influencer, mais pas le pouvoir de définir ton futur, pas le pouvoir de définir ta destinée. Monguna azana pouvoir à quoi que ya à influencer vie na yo, azana pouvoir wana, mais Nzambe na kati ya kibonzambe na ye apesa pouvoir te ya munguna nyoso tu okoko imaginer que azua avenir na yo asimba yango yende a définir oyo kozala lobi. Ça n'existe pas. Na kati ya mokili ndeko na ngai. Même si tu peux le croire, mais ngana zo ibsa en tant que mosali ya Nzambe que na mokili ça n'existe pas. Ça n'existe pas que mutumotusu do azo définir lobi na yo. Mutumotusu azo définir futur na yo. Par rapport ya misala na ya mabe, par rapport ya maluba ya mabe, par rapport à comportement na ya mabe, par rapport à agissement ya mabe, mais yende azo kamba futur na yo. Dieu n'a donné ses pouvoirs à aucun homme sur cette terre. Amen. C'est-à-dire, tango bazo yako tenter, tentation ezali proposition au bazo yanango. Babi soki ozali mwana ya Nzambe, ezali proposition. De l'ingolo bake, ah, ndimana oki ozali mwana ya Nzambe, et puis okoko sala peke libanga et koma lipa. Mais, ah balobi ke, Yesu accueilli côté à proposition te. Accueillir côté à influence te, accueillir côté il y a ba principe spirituel o ezali fondé na kati na vie na ye. Donc ici nous avons l'influence extérieure na influence intérieure. L'influence intérieure ezali ba principe oyo Nzambe a gravé na kati na yo. Oyo pe mosusu ozo zwango à partir d'enseignement. Alors influence extérieure ezali oyo ezalaka ke na kati ya libota na bino basalaki misala mabe, na kati ya libota na bino bandoki bazalaka, na kati ya libota na bino misala mabe, makambo ebele nyonso wana babenga yango influence extérieure. Alors via bato ebele lelo ndeko na ngai soki ezali ndenge ezali tout simplement par rapport ya choix oyo salaki. Soki osalaki choix ya kondima maloba nyonso tu oyo baloba, soki osalaki choix ya kondima ke ya solo kindoki oyo ya famille ezo affecté vie na ngai, c'est un choix. O choisi kondima yango, okoyepe ko choisi kondima te. Donc il y a toujours deux options oyo Nzambe atiaki déjà depuis bandeli. Alors bi liboso na yo na tie bolamu na tie pe mabe. Donc ils ont dépendre et ko définir lobi na yo na kati na mokili ezalika choix oyo ko sala. Ndeko na ngai. À partir d'un message oyo, il faut comprendre que et loko oyo ils ont définir lobi na yo
ezali maloba ya bato te. Ezali ba cérémonie oyo bato bazosala contre vie na yo te. Ezali pe misala ya mabe oyo ezobongisama na monde ya ténèbre ndenge yo ozokanisa te. Ezali pe condition politique te. Ezali choix oyo osalaka mikolo nyonso. Choix oyo ozosala yango nde ezodéfinir lobi na yo. Parce que je mets devant toi liboso na yo elingi eloba ke avenir na yo, futur na yo ya libala, futur ya bana, futur ya ba projet, futur ya makambo nyonso ezodépendre na choix oyo ozosala et non na ndoki moko et non na magicien moko. Donc soki ozalaki moto oyo ozalaki na croyance wana que vraiment soki vi na ngai ezali boye ezali parce que ba parents na ngai basalaki boye ezalaki po ba président o bazo diriger biso baza malamu te ezali peut-être po parce que makambo ebele ngana loba toujours ezali possible que na monde o toza boye lelo ezali possible que obotama na kati ya famille oyo bazali pauvre, c'est possible. Ezali possible que obotama na kati ya famille oyo bazali éduqué, c'est possible. Ezali possible que obotama na kati ya famille oyo batanga pété, ezali possible. Ezali possible que obotama na kati ya famille oyo ressources moko ezalaka te. C'est fort possible. Même de konangai obengami mwana ya Nzambe, obengami mosali ya Nzambe na kati na mokili ndenge tozali soki okufi na condition wana obotamaki nango ya pauvreté, ya manque ya éducation, ya manque ya développement, ezali sous faute ya ba parenté et comme faute na yo moko. Parce que tokoki koloba te ke bato ya misala mabe bazalaka te, bato ya misala mabe bazali, ba jaloux pe bazali, banganga pe bazali, ba magicien bazali. Mais awa na kati na message oyo na lingi o comprendre que baza na pouvoir ya ko influencer yo pona ko sala show ya mabe. Ils ont ce pouvoir. Baza na pouvoir ya ko influencer yo poza na croyance ya lokuta. On dit ma croyance à lokuta. Baza na pouvoir ya ko influencer yo po ba mema ona nzela ya ba échec. Mais ils n'ont aucun pouvoir de décider sur ton futur, sur ton avenir. Ce qui est alika choix oyo salite. Même ce qui dans le passé, vina yo ezalaye ko tambola selon makambo oyo bato ba loba, selon ma parole oyo maloba oyo bato ba déclara, mais à partir na message oyo zola nangai, place o nyoso tu ozwami. Ezala niveau ya catégorie na yo ndeko na ngai bosolo yango yo choix oyo salaka na vie yango nde ezo déterminer futur na yo. Eza makambo oyo bato bazoloba te. Ezali possible que bato baloba, ezali possible que bato basala wa cérémonie contre vie na yo ke réussite, ezali possible. Mais soki na kati ya esprit na yo o comprendre que vie na ngai et qu'on dépend de na choix on gagne moko na sali. Moto mosusu ako sala choix na place na yo te. Mais non de konangai. Choix na yo il faut yuta epa na yo moko. C'est-à-dire tango bazo loba parce que ko yoka yango. O yoka yango bato bakoloba. Mon situation mboka na biso vraiment politique ezali bien te. Yango na peuple bazo souffrir. Peuple bazo souffrir kaka pona condition politique te. Mais parce que mentalité est une direction, il y a échec na échec. Mentalité est limitée. Parce que majorité à peuple, on a besoin d'une église. Et loko oba yebi na kati na mutu na bango, ezali kaka que ceux qui likambozo simbate ezali ba démon. C'est ça le problème. C'est-à-dire mentalité, il y a peuple ezali conditionné na ba enseignement oyo bazozwa
C'est-à-dire conditionnement, enseignement, c'est-à-dire que si rien ne marche, ce sont les démons. Si rien ne marche, c'est Satan. Ce qui ont balaté, makambozo simbate, et zali kindok ya famille. Makambo wana ndeko nangai. Longola ngona mutu na yo. Vi na yo ekoko zala conditionné. Na bato mosusu te, na misela mosusu te, soki zali choix oyo zo salate. Donc soki lelo osali choix que nakoba nako ndima lisusu te que vie nanga ils ont dépendre na ba lien, c'est-à-dire c'est ce qu'on appelle le renouvellement de l'intelligence. Au renouveler mayele na yo. Ya ko croire que ya solo nzambe asalaki ngai. Bien que na bota maki na kati ya libota wana, mais vie nanga ikoko za kaka lié na makambo mabe o basalaki te nzambe na sali choix ya vie. Nzambe na sali choix ya réussite. Nzambe na sali choix ya ko croire que je peux tout par ta sainte présence. Na kokoka nyoso na présence ya nguya na yo o za na kati na ngai. Nzambe na sali capable ya kosala likambo wana. Nzambe na pesio merci parce que vie na ngai ezo dépendre na choix onga na sali. Et choix na sali ezali choix ya vie. Na pesi merci na manifestation ya vie na kati na ngai. Vie na kati ya finance, vie na kati na santé na ngai, vie na kati na makila, vie na kati ya ma projet. C'est le choix que j'ai fait. Et otikali ferme na choix wana. Nyoso tu ekoya na nzela ya bandoto. Onyati yango ti yango na se olobi wana ezali ngai te. Même soki bazolakisa yo na ndoto omoni makambo na yo ekosimba te lobake wana ezali mama de la kala lelo nazali une nouvelle créature. J'ai renouvelé mon intelligence. Je crois à la puissance de Dieu qui gouverne les cieux, qui gouverne cette terre, qui contrôle la nuit, qui contrôle la journée. Amen. Amen. Otikali wana. Alors moto oyo a komi ko raisonner ndengwana za moto a renouveler intelligence na ye azali sous na ba mentalité ya vie omité ya ko ndimaka makambo nyonso bakoya koyebisa yo oye na yebi ko sambela ezali bien mais faut pas robosana hein makambo ba parents na biso basala par exemple na famille na biso pena donc ba yebisa biso ko koko na biso pena za ko simba nzungu penza ya kindoki penza nzungu penza misala mabe mais moto azolo bandenge wana abengami chrétien akoyebisa ke engana yamba Yesu ça fait 20 ans hein depuis nazaki mwana moke na yambaki Yesu mais ayambi Yesu azotamula toujours na mikumba ya influence extérieure. Na sali cho na ngai akosala likambo moko boye. Bien que ba obstacle ezali, mais obstacle ezali pour na koma na sagesse. Obstacle ezali pour na koma na expérience. Obstacle ezali pour na bakisa mayele ya ko développer makambo ngo pe ndenge esengeli. Moto ya ndenge wana nde moto oyo d'ici là tokobeta maboko. Yakomona un grand changement na kati na vie na yo. Yakomona ke kibonganga ya nzambe okoti nde na kati. Bomona ke nyonso tu oyo balobaki oyo za ko croire ke yango nde eleki ngomba munene etelemi ngomba wana ezali aplani a partir ya message oyo. Oh, yes. Cérémonie nyonso tu oyo basalaki oyo koko influencer vie na yo ezali a planer na kati ya message oyo na nzela ya message oyo maloba nyonso tu oyo ebima na nzela ya mwasi to mobali contre vie na yo peso oyo zwami peso oyo zola na message oyo ezali a planer ezali sur la place na kati na vie na yo lelo nzambe alobi je mets devant toi la vie et le bien la mort et le mal. Choix oyo kosala choix oyo kondima ya kokroire yango ne ko définir lobi na yo tikate nzambe apambola présence na yo et apambola pe temps oyo pesi pona koyoka message oyo et pona lelo tosuki wana et pona bandeko oyo bazali peut-être connecté na tango oyo a partir ya Zoom soko oza na question oko tu na question soko oza na commentaire opesi kombo na place oyo ozobenga et soki pe ozolanda biso à partir ya YouTube
okoki kosala commentaire na yo ou bien okoki komela biso na email toza toujours disponible awa mpona kosala mosala ya nzambe et nzambe apambola présence na biso nyonso. Napesi maloba na ndeko nyonso tu aza na question ou bien commentaire akosala par rapport ya message ya lelo.